mettre en pratique. Et donc c'est important, papa na biso Léopold a prêché biso sur le pardon. Vraiment, kolimbe ça, et ça vraiment miracle dans la vie à chrétien. Kolimbe ça. Amoni batu mingi lelo, ba mona loboko na Nzambe te, na kati ya bomoi na bango, à partir ya kosanga kolimbe ça. Or, tolandi papa Léopold, nenga te biso, Yesu, alingi tozala bien. Mutu moko tazala barrage ya moninga. Pour lelo ezala bato ebele bayebaka te. Azomona lokola ennemi eza bien. Ke yazala na position wana. Andapela kozala na position na ngai. Tozala bongo ti liwa. Ewe kapola biso totinga ba problème. Bien aimé, ntango yo ozosala bongo ozoloba bongo, ozokomizwa barrage yo moko. Donc osi mira monene oyo kotia liboso na yo po makambo ya vie na yo emarche te ekende liboso te. Nzambe tanke aza malamu Yesu Masiya oyo alekaki na Golgotha oyo ngai na yo tocrucifia même si biso te, mais bien aimé tozalaka bato être humain lokola bato bacrucifiaki Yesu Masiya. Tala pasi oyo tosalaki nkolo mais atalaki mabe oyo osalaki ete. Bible elobi Yesu atali likolo abi papa limbisa bango po bazosala bayebi yango te. Alors biso pe tanke tozobenga bachrétien soki tozokoma na dimension oyo Yesu Masiya azalaki na yango, bien aimé tokozala élevé. Yesu atombomaki alobaki kaka un mot epai ya Nzambe abi papa ata bato baosala nga boye kotala mabe na bango te papa limbisa bango. Ntango Yesu alobaki kaka bongo akati motema. Et biso nyonso toyebi élévation boni Nzambe atombolaki Yesu Masiya na mikolo misato Bible elobi Yesu asekwaki. Donc oloba boye bolimbisi kolimbisa eza pe résurrection ya vie chrétien ya mutu to ya bénédiction ya mutu. Mutu elimbisaka bien aimé azalaka mutu azalaka toujours béni. Alléluia. Azalaka toujours béni. Totika okanga metema tosabana na Nzambe même na ba famille. On a un problème na maman ya botio to papa ya botio bien aimé à travers ya koyoka message oyo luka papa na yo oyebi bolimbisi eza butio bate non bien aimé oyebi bato mosusu bakanisaka no soki na limbisi ye akomona nga soba non bien aimé yo nde ozoluka élévation na yo liboso na Nzambe yango Yesu azoloba soki yo ozoboya kolimbisa bon Nzambe no na likolo akolimbisa yo ndenge nini. Donc Nzambe po limbisa yo masumu na yo oyebi ndenge tozalaka bo eza bachrétien bele Nzambe ayoka prière na bango te mais sans le savoir bien aimé yango tomonaka loboko na Nzambe te na bomoi na biso yango lelo tokoma okende koluka bamiracle lelo so okoti na baeglise basalaka miracle okuta bato plein foule soko olingi so église esili kende na Bruxelles luka baeglise oyo ekota 14 heures kota na baeglise ya miracle koluka baeglise mosusu te parce que luka baeglise okala ya parole de Dieu okutaka 5-7 personnes luka baeglise oyo ya miracle okuta bato tina porte tina libanda bato bakoluka miracle bazoluka yango koluka bato mosusu bazosomba meme miracle na mbongo bazozwa bango ba 1000 € na bamvelo ba 500 ba 2000 €. Bien aimé pour le miracle kaka. Oh miracle ezali kaka yo moko. Amen. Donc yo moko osa miracle. Donc problème ezali écoute. Ça va l'écoute ya parole de Dieu. Amen. Oh Nzambe azosenga yo. Oh Yesu azosenga. Yambaka yango petaka yango na misala. Ezali oyoki parole de Dieu papa lobo la teiboye. Obimi na yo pe osala ka pe na bindemi na bato. Okenda yo o pratiquer la rien. Oyebi kosala soko sali yango de likolo bake o pratiquer makambo oyo bateyi yo na église. Alléluia. Amen. Bien aimé na sobo de la mission. Il fallait que tu commenter ka ya moke kaka. Amen. Amen. Tu as commenté ya moke. Donc pardon et formola na ba porte. Amen. Yesu ayebisi ba disciple. Tanga sokende Jérusalem. Amoni nzete na mosika ayebisi badisiple abi na kolia nzete mbuma nzete wana ntango bakomi wana Yesu atongoli miso na likolo amoni nzete ezalaki na mbuma te alakeli nzete wana mabe baleki bake na Jérusalem na retour na bango ntango bazozonga Bible elobi Pierre
se rappela nzete oyo yesu alakelaki mabe esiki ntina se ya racine mpe pierre atuli yesu abi seigneur tala nzete oyo olakelaki mabe ntango tolekaki awa nzete etosi maloba na yo esiki ntina se ya racine yesu abandi koyebisa ngo alobi bozanga na kondima alobi soki boza na kondima bokoloba na ngomba oyo elongwa awa elonama na mai ekosalama ndenge elobi bino mais alobi si vous avez quelque chose contre quelqu'un pardonnez afin que votre Père qui est dans le ciel vous pardonnerez aussi vos offenses. Amen. Donc bien aimé donc koloba bo nzambe atalisa donc kosanga kolimbisa eza mpe blocage moko na kati ya biso bakretien mais soki tolingi tosala miracle bien aimé tomona loboko na nzambe na kati ya bafili na biso vraiment message oyo ndenge ezokuta yo lelo soki ozala problème na libota na yo tozala problème moko boye na kati ya famille na yo to na kati ya couple na yo to na mobali na yo to na mwasi na yo ke po esala bato ebele koya pa église mais na kati ya ndako na mobali nde bazoyokana te bazala baproblème mais ntango tozoyoka message oyo ntango ozosonga na ndako kende so na problème na mobali na yo loba papa nalimbisi yo nalimbisi yo obetieli nga libaku vraiment nasepelaki te na makambo nyonso osalaki mikolo oyo mpo na ngai mais tant que toza bana nzambe vraiment nalimbisi yo alors donc bien aimé ntango yo osali bongo ofongoli baporte ya bénédiction na yo alléluia amen mais ntango yo oboyi kolimbisa bien aimé dans les seigneurs likamba pardon ozomona oyo tala badivorce na poto o badivorce molikambo papa leokola te eza likambo moko ya monene eza kosakana te eza makambo osakana te makambo ya pardon papa etei soki yo monika papa leopold oswi eloko te etali yo beleme me ngai nayebisi yo eloko esimbaka libala oyo kaka libala bato mibale basangani oyo aye na ekolo na ye moyanti oyo mosakata mutu na mutu aye na mentalite na ye mosusu aliaka soki misili mosusu aliaka soki mfumba mosingombe baye kosangana sosona lumba lumba amen alleluya boye kosangana geleme ezalaka bitumba mais mpo libala wana esimba bozala bie boumela il faut pardon ezala kati na bino alleluya soki moninga esali likambo limbisa ye alleluya limbisa ye mpo moto aza moto bien aimé moto mpe akokobeta mpe libaku akosala mpe rere sata mpe akotilize moto eloko ande biso toyebaka yango te osomonaka moto mama azosala lokola osala ngo na nko te mais satan azotilize ye mais biso mpe tozala bata molimo tokomprendre fo kobuka satan kobuka misala na ye ntango moto wango memiso lisumu amema na nzela ya mabe tanke oza mwana nzambe fo ozongise na nzela po ntango yo olimbisi ye ozongisi ye na nzela amen tosimba bacouple na biso na pardon eza très important nga na témoignaka yango chaque fois navandi na mama 32 ans ya mariage 32 ans mais tala nde nazali nayambi nasuka pembe te mais totambusaka libala na biso kaka na bapardon donc po toza bato alleluya toza bato donc soki nasali mabe nayebisaka mwasi na ngai nayokaka soni te nayokaka soni te nayebi mpe nayi na mama limbisa ngai na likambo oyo nasali ata mwa viere moke bon limbisa ngai bon nalimbisi olimbisi nga nalimbisi ok nayebisa su nakoyeba soki olimbisi ngai aparta baacte wana nazozela nabambisi oyo kalate bageste bandi omona semule ye mais oui pardon ezalaka na baacte alleluya eza tolobi na moto ka bolimbisi non mpona mona vraiment ke olimbisi ngai amen baacte misala nango emonana est très important mama mpe na ngambo nde pasengaka bolimbisi ntango likambo asali mabe paster limbisa ngai tozanga babato nga mpe nalimbisi ye alors ntango tozokende pardon wana lelo tobeti 32 ans ya kati ya libala alors tozolite na makambo wana bacouple nyonso oyo eza ya sika oyo bazobala lelo eza important bayeba importance ya pardon na kati ya ndako ya libala alleluya même
déjà kala. Bien aimé, pour divorcer, il faut y avoir importance et pardon. Soki na vie na yo, o limbi sakate, osa dignité au val nanda kanibal. Amen. Alléluia. Amen. Osa dignité. Et puis Nzambe a ko permettre te yo melana libala. Obota bala bala bakola. Liweka bolabino jamais. Pour Nzambe mona kata motema na yo bo limbi si et salakate. Oh le seul mouton limbi sakate ça Satan. Satan limbi sakate. Satan to kabelier, ato sokolier, ato latissier. Satan a sa mama motuté. Mon colonel ce que koka bébé sa yo a bébé sivina yo. Mais Nzambe na bisoté. Nzambe ato sali mabe. Nzambe za ona kapona kolimisa. Alléluia. Amen. Koto sabato mabe. Amen. Amen. Koto sabato mabe. Mais Nzambe alimbisa biso. Soki Nzambe azotala mabe oyo salaka. Nzambe alibaka ngelo motema alimbiso te ndeko na ngai mama to papa to sa l'église yo kovanda awate. Nzambe ko permettre to ya awa. Nde Nzambe sa bomayo. Soki yo tambola komiti awa esa grâce ya bolimbisi ya Nzambe. Amen. Nzambe azotala mabe na yo te. Alléluia. Amen. Biso pe to sa imitateur à Jésus Christ. Amen. To sa l'appel au col ndenge ya salela. Amen. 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 To telema to prier Nzambe. Oh prier Nzambe bien-aimé. Yebisa Nzambe pesanga motema ya bolimbisi. Nzambe pesanga motema bolimbisi. On va prier, on va demander à Dieu qu'il nous donne le cœur de savoir pardonner. Ndayeba kolimbisa Nzambe. Pour lelo bien-aimé. Et ça la couple belé koufe sali manque ya pardon. Bien-aimé, mais Nzambe sa bolingo. Nzambe te yo. Alors, pardon et libéraka. Pardon, et ça les sources à soumission. Et ça les sources à bénédiction. Dans la porte à vie na yo ndenge kangama. Yo moko kangama porte à vie na yo. Oza motema makasi. Pe oshira yango na kata motema na yo. Yo koki kolimbisa te. Soki motasali yo mabe okotika la kolimbisa ete pe osala batu mususu yo shira ke tisu kaliwa yo kolimbisa ka ete mais bien aimé Nzambe alobaka pamba te Nzambe soka lobi se kalinga bikisa mutu moko e yo sobika na dimanche lelo yo mutu Nzambe azobikisa esa yo na dimanche lelo fongola motema na yo yebisa Nzambe peso motema kolimbisa tobondela kombo na Yesu Masi Papa na Nzambe malo na maboko na okokanelo kote yawe esanga motema ya kolimbisa esanga motema ya kolimbisa yawe esanga motema munene yawe donne-moi le cœur de savoir pardonner donne-moi le cœur de savoir pardonner papa Amen. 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 Topana kombo na Yesu Masiya. Siko to kabela Nzambe na biso oyo nyonso to yaki na yango. Bien aimé, oleki pona kopesa Nzambe na yo. Amen. Amen. Nyonso oyo yaki na ngo pesi Nzambe na yo. Awa biso to senga na biso te. O to jana besoin 500,000 euros te. To provoka pe ba miracle te po yo pesa. Ka motema na yo moko o Nzamba otia na motema na yo osepelo pesa Nzambe na yo oleki na liboso pona kopesa Nzambe na yo papa le pour louange papa merci beaucoup toleki pona kokabela Nzambe na biso toleki kopesa Nzambe na biso offrande toyaki na yango